Mbote, mbote, bandeko, balandi, yamukulu television. Tozali awa na émission na biso, émission na bino bolingaka mingi. Oyo e biengami na kombo ya héros oubliés. Les héros oubliés. Les héros oubliés. Tobandi nandeko Jean Mamadou Mpolondo. Oyo pe tozala na Esengo yako yambele bino lelo parce que l'isolo na ye e sila kite. Bomoni tokendeki généralité ya pa mbezwa kibiso 1 heure du temps. Alors, tolingi to silisana ye, to yebite soki peto osi sa lelo, ça dépendra na ndenge nzambe ako kambela biso. Voilà, aujourd'hui, le 22 juillet 2023, toko zonge la sou ndeko na biso Jean Mamadou Mpolondo pour aller bisabiso lo lenge kani ou bien organisation nini bazalagi azalagi na yango pour na ko mema sport na ye pour na ko sala musala na ye pour na ko koba na kati ya musala na ye to yebi ete lelo makambo ezoleka na ya mbilinga mbilinga trop même na IGF otoza na ye lelo mingi bakole la na sima ya bakoli na sima ya ba sportif. Alors akoye bise biso lelo, est-ce que azalaki kaka na l'état ministère ya sport comme sponsor ou bien bato ya libanda bazaki ko pesa ye ko tia ye maboko. Voilà. Avant to koba na émission na biso ya lelo to continuer na émission na biso ya lelo to ko rappeler que justice e ko sala musala na yango na enquête ya liwa ya ndeko Chérubin Okende. Justice e ko sala musala, c'est-à-dire que justice l'état a lalisi masolote. Asa tche maboko na batu oyo bazali soupçonné. Moko asi abandi o sans makambu. Melelo tolingi tolobela makambu ya sport. Les héros oubliés. Toko zonge la bino ke. Toko zonge la bino na lisolo ya maître Yandeko Chérubin Okende. Félix Tshisekedi mwana mboka oyo toyebi ke azali mécène ya sport parce que ye moko alobaki yango na mnoko na ye alingaka football mingi azokoba na kobongiselaka biso mboka, c'est-à-dire que mosala ekosalema. C'est dans cette optique là que Félix Tshisekedi Tshilombo akendeki kotia libanga, akendeki kolakisa misala oyo ezali na kosalema na commune ya Limete na quartier Mombele et pa yapi bakotonga centre professionnel oyo e bengami pe musala. Voilà, makambweze belé, makambweze belé, meke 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 meke. Alors tokozonge la mwana mboka Mpolondo po tokoba na émission na biso ya mokolo ya lelo le 22 juillet 2023. Allô, moi, Lamboka Mpolondo. Oui, papa, nazo Gangaï. Ah. Nazo Ganga, très bien. Ok. Esengo et Tondisami Bisomingi, Nandenge, au répondre à l'issue pour la troisième fois, na. Donc, quatrième fois, pardon, na émission na biso tobengi na combo ya héros oublié. Lelo tolingi tokota lisusu na mozindo ya makambo parce que jour wana témoin ayaki ko lakisa ke ya solo ezalaki yo Jean Mamadou Mpolondo mutu obundisa magi mingi na musala na yo, mais olongaki parce que ozali vivant, olongaki parce que tozo yoka yo témoignage pe zo yokana ezo lobama ozali wana batu nyonso tu ba comprendre que Mamadou Mpolondo akufakite Mamadou Mpolondo azali.
Alors, Mama Gumpolondo Azali, a koye bise biso lelo, organisation ezale ko salema, na bas, ba mesen ya sport, ya sport na bino voilà, box ndenge nini. Oui, merci beaucoup pour le mot tout là. De Kobavo, Nazaline Sengo Mingi, Nenge, Omi Pesi, Nabiso, Otoz à la Postro, Nakaraba Liga, Baye Bako, Omoni, Mingi, Tozalakina Bango, Bakenda. Voilà. Alors, Peso, Tokolanda Pé, Tozali Alibela Té. Mais, ce qui est au lobby en beauté, Bandeko, Batikali, Bakoye, Bajame, Yamotina, na lobby, il faut bayeba, Makambo, Tobandi, Wapi, Tosuki, Wapi. Voilà. Dongai, Nazali, d'abord directeur technique national, ya box, na Congo. Ok. Nazali, initiateur, il y a beaucoup de juvéniles dans ce mini. Ok. Na sali beaucoup wana yaba nana kolo na Mbujimayi. Ok. Mbujimayi na na zwaka sponsor mutu aida kinai mingi. Pona koma Nesika Oyo, Zaki, PDG Maison Pam. Zaki ministre, tout, Zaki Nani. PDG Maison Pam, Zaki homme d'affaires. Ah, ok. Tangwa Yoki Kakake, Nasali, Box, Yabana Ke. À partir de Yabana, il y a 5 ans. A dit non, il s'est allé manante, moutou ya bongo, toki kotika yete, par tous les moyens, nana soke de bai, yebisangai, olingini. Ok. Na yebisye, na tindeliye, devi. Oyo, na kwaye botinda, a tindeli na beki, man nyonso, na sali, dongi na lobi, pa boxer nyonso, oyo zo mona sikoyo baje, la jeunesse montante. Azali, la boxeur na ngai. Ok. Ok. Na sali boxe juvénile. Wana sikoyo. Na sali boxe juvénile na féminine. Sikoyo kuna kula kisa batu. Neno yebi ke batu mingi batanaka. Non mais ndene nini makamwa bana basi. Yo mwana na yo atakuta te. Yo nini kubetu sabana ya batu te. Na zuri mwana na ngai. Ya mwasi kwa za la lokola modèle. Ok. Là il a capé tampo londo. Azonge la yo na place ya makofi wa. Oui. Alors to sali biloko wana to zui ba ana na kena bango na kin. Na tango wana to zo sala entraînement na tenue de la Gombe. Ba doyen lokola ba kadima sakade baza ba témoin ya eloko na zaki kosala. Oui. Na zwaka bana basi mingi bo bakomaki ba sa ko se desinteresse. Oh, to zana na biso moko boye, est-ce que dali ya solo, est-ce que ko simba? Papa na ye kozwa parmi bango. Tokei na championnat d'Afrique na Cameroun. Ok. Tokomi na Cameroun. Na bana basi nyonso na zaki na bango. Tobeta debout congolais na Rosette Ndongala. La première boxeuse championne de champion de l'Afrique. Ok. Oui, champion d'Afrique. Ok. Bravo. Tobundi,
Burundi, oui. Na Cameroun, wana batu babeta maboko histoire na. Ok. Chikoyo, banda lelo ti ukute lobi. General moko ya basoda aye kokota. O kombo na ye luyoyo. General aye kokota na box to na comité to na ndenge nini. Na o papa naza ko yetisa yo papa bana nyo ba boxeur ba mona pasi bana batuana ba medaille wana ezali kaka ya ezali kaka verbal tuna nanu na président république asi a recevoir ba boxeur tuna yena kesho wana otuna président de la république asi a recevoir ba boxeur. Ah bon? Ok. Nasakoyebisayo. Bande ko bazali kolanda biso. Bande ko bazali kolanda. Nakati yote. Nazoluba. Nakati yote. Soki nakati yote na lingi na lobake. Bande ko ebele balandaka mukulu TV. Bazali na présidence na ceinture pe ya président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bazali. Bayoki bazoyo kande ngozolo bawana. Coupe, mais bango ba profiter na eloko moko te. Nazali bazali na ba beda yo kondimate eloko moko te. Non. Ok. Alors, yango nde ya kosana ke. Nga na linga ka te. Nazo landa bien. Landa nga yi bien. Oui. Ok. Alors, tango toye kokende na Barbados. Na Etats-Unis. Ezaki seri bango balu yoyo wana bazaki toujours na moto oyo a komi makambo oyo oyo kombo na yena soki kabila soki na ok eloko wana lokwa nayebaki deja ke bato wana mosala na bango ezali kokoma biso na keda na zonga te Kenda Barbados natali na moni esimbite na bino na zonga na fanda na mata na mboka oyo na tali na Alemanya. Okenda bar zera zera na zera na no papa po makambo zolo beza minene so boy to sala prison lokola nani viena ngayo nani Frank Jongo kangi e kabo e nanzela, bake na ye, batu bagangi o, bakangi arbitrairement. Me banda bima azo loba eloko te. Me ngana lingi na sa la prison, me na yebi ke na loba ke loko. Voilà. Yebi sanganan. Voilà. O lobi ke, box e baby. E baby na, box juveni. E baby na sens ke, ba na ana ba na ba sipe, ba beta, ba zwa coupe. Me ba profita na eloko moko te. Eloko moko te. Ministre mon côté na lobi général wana lioyo batutu ba yebiye na zolo ba batutu bazo a yebi sabino soki parmi bana wana bazwaka mabele boye ke ba pesa bango ah ya titre voilà esalité mais ba quartier ba quartier vie des ana maluku kuna na sele na lobi bana wana bakoka ko pesa bango ne ba pesa ki ba léopard na 80 na 74 te voilà na lobi oyo zo luba ya ba léopard kokali kila ka bango na ide wana ezalaka lelo te
Mobutu apesa Salongo Leopard. Ti lelo ezali. Wana archive quoi. OK. Lelo tozali na président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Box. Ngana kanisi beton ya mboka mobimba. Na lobi boye. Oui, loba papa. Batu oyo ya pesi confiance. Eloko moko basaleli eza te. Na lobi, eloko moko basaleli eza te. De vous. Bango ya zokanisa te, ye azokanisa. Sala une semaine et deux. To sala musala. Bachi manga oyo lelo bazol baza na équipe ya Dari. Bo sala musala na compte ya mfumo wa ditunga to bo sala musala ya box parce que a to lo so general na lo bi tatanga ina to lo ba din façon générale pour vous dire que ba tunyo so oyo bi so to pesa ma confiance de boye boye ba tika na ko sala ko sala bi so toujours déception c'est vrai vous comprenez OK donc alors oui Nazali na batu oyo bakaka mikolo neti ngai po tomona na bango to France na Berlin wana to dilelo même tonga tomona te OK mais wana za na cadre ya mfumo wa ditunga to zongela na box Nazali ya cadre te na zolo bateko na ngana na ipaka po ya cadre ezali wana za na cadre c'est vrai mais expliquer biso zonga a sali effort na lobi pa na basi bana basi oyo na sali na maboko na ngai bazali ba boxeurs ya mboka ya Congo tilelo bazali to ba banyamuka na bango tilelo bazali to ba sibatika président na bango Fachi beton. OK. Ça c'est bien déjà. Ba tunyon so oyo. Ba kosa kosakaye toujours. Ba sala ke loko mon côté s'il vous plaît. Oh. Mais ça c'est fort ça. Na zolo ba tunyon so oyo bazali sima ya président ke bazali na ba nani ministre mchuso oyo a uchiko bimasikoyo. Tuna soki asala. Oh, donc tribalisme ezali ya kosakana te. Au moins peut-être lokola kabulo mwana kabulo azali ministre ya sport. Disant. Topesi ye na mes condoléances. Voilà. Zerana. Azali na matanga kunene. Ah, mais to, malgré ça, mon cours de télévision a passé mes condoléances. Fête sportive, ouais, comme la monnaie. Francophonie. Naï Nazali parmi. Bato Bakoka Gozangate. Cadre au Bazaki. Nalobi, Tozali, Nga Nazali, cadre. Naï Nambibi, na Keina. Na Beirut. Nga na Keina. Papa. Na Keina compétition, na compétition. Nazana document na ngama tout.
et l'autre mon côté, s'il vous plaît. Ah. Mais nager comme comment aux enfants d'Asiko na Allemagne. Nager ya francophonie au lobby aux okende to ko kende te. Papa, na okende ko salali. Ba invité yote. Na tuni yo na okende ko salali ni na francophonie. Kasi lobby oza motu ya oza sportif. Oza directeur technique ozali. Bango bazo luka batu oyo bazo lia na sima na bango. Wanande, c'est facile, mwa bako tindela. Na iba tindela ma etike, na ya. Donc, ezaka system ya ndaye mutumbule. Oui, nani toujours. Ah, papa, oyo kouzo misanga soutu, na ya koli la maye na miso. C'est parce que, tomoni... Mutumbula sa la, na sa koye misa yo. Ti lelo... Nani ayebi koutu ndaye, daye, nani ayebi. Bande kobalandi ya mokolo télévision boyoki ke tolinga to lobela likambo ya organisation mais tala na kati ya organisation mbutu mbutu ndenge zali toyebe pa ya ko bandela te ba makambo mabe mabe komela baninga eze bele na kati ya sport ndaye soki ndaye azalaki na mboka mususu neuf buts jamais égalé jamais mais à soi quand il est côté Joël camerounais kaka oyo au faux soki pour faux on a pour faire dans stade faux oui bi bakamdin basi wasala famina ye na yebi pensate na yebite ah voilà alors na yebisho Daye azali inegalable. Daye azali emoko. Daye mutu asali neloto to yemba moseka. Moseka daye. Moseka wana. Eske ba yedi soto ndaye bana na yepa yba zake. Ah! Me makambo to lobi mwana mboka azwa bokonzi ya mboka toye okay. Banandenge ya ko partager ba gato wana. We. Nalobi benga champion Mukadimande, tunaye, grand champion, tunaye, est-ce que Luyoyo, Oyo Lelo, Balobi Azali général, Asara Gasobine, toyebite, tunaye, soki. Tout naïe, pour y aller à Ban, wana, na lobi, ma médaille n'y a pas de bazoua. Kasi banu ka mwaye, présent aya babamo, bazo, nazo, bazo kade, au moins, tenge bolobi ka goulou, mwana goulou, bon, azana matanga bien sûr, mais matanga aussi là. O tout naïe nanou, ba boxeze n'y a pas. Vraiment, to lingi. Ok. Mais olobina benga champion Mukadi. Eza po na ye bisaye nini. Aza wapi. Na obenga ye aza wapi. Tuna Mukadi azali temwe ya azali temwe okile ya souffrance ya bana basi oyo ba. Oh, bazar au bête à boxe. Oui. Va traverser. Hein? Ah, là, je vais dire que. Là, je vais dire que. Ministre Kaboulou, moi, la Kaboulou a du pain sur. Le pain, tiens. Yeah. Voilà. Alors, il y a un autre, tout ça, pour y s'habiller, non, bien. Tout le monde, il m'a cambouillé, belé, il y a ma baie. Mon cher, Naïm, Nazali, Moutou, Oyo. Bakoka ki po pesa medaille munene. Nazali interferia boxe juvenile na Congo. Papa, makambo zoloba, ça fait 2-3 fois ozoloba ngo na émission na biso to bengi les héros oubliés. Makambo zoloba, soki to invité mutu mususu ou bien to yoki ke non ezalaka yote za mutu mususu nde initiateur ou voilà.
ou fondateur ya eloko wana to kozongela yo to totika kozongela yo puisque tala kaka mogeli to traverser nazali na na dobi boye na dobi na etu na kombo ya Nzambe. Naye mutu na memi ba boxeurs ya liboso na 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 Cameroun te papa. OK. Onaye sabino ndeni. Bon, ba boxeurs wana na mwana te na mwana dit tout na Cameroun. Ah, mais ceux qui battent Bazo Bimati Baké Cameroun, c'est-à-dire que l'État a yébi le Kambouana. Et ceux qui l'État a yébi le Kambouana, a kokiko kobosa na bango te na retour na bango, surtout que ba mema ki kou. Ah, papa, tozoanini. Ah ouais. Olinini, n'attende le soba document. Olinini, n'attende le soba document. Posa na confirme ou confirme. Bon, naozala nango besoin parce que voilà. Mon konzi ya mboka. Je répète, ngai mutu na mema ba box. Na sali ba boxeur. Na mboko na ngai. Na kena bango na Cameroun. OK. Ndaki na bango na Cameroun, tolingi to yeba est-ce que oui. Basi ba bima di susu to équipe kufa makambu. D'accord. Ok. Directeur technique, est-ce que bana basi wana bazali kaka na province capitale province Kinshasa to bazana ba province mususu équipe ya bana basi ba boxeuse. Mususu baya bazana poto awa mususu bazali na mboka na yo ya Turki awa papa bazali kasi parlement ya eloko ya kosala babi moto alobi me na sina bimeli na nga place oyo tika na sala na ngai pai nga na zoza po inutile ya ko toujours toza bango bazotonga nde bandako bamluyo yo wana bazotonga bandako. Ah, sikoyo bango bazo tonga bandako, bango bazo lia bien, bango baza bien. Ye bisanga nan, ye papa général Luyoyo. Azana poste nini na sein ya box congolaise. Papa, biloko ekoma kaka kibuli ndenge ezaliwana. Président, na oki soki président ya fédération soki ezali makambo ezali compliqué makambo nana lingine sala par tous les moyens lokolo lobby oyebi bato bazali na présidence le bato bazali mokolo TV bakomisa yo na présidence ondi makambo nga na zolupa. OK. Émission na biso eza na place ya commentaire. Bo hésité te, bo ya, bo pesa, ya bino point de vue, bo pesa, ya bino commentaire, bo pesa témoignage. Oui. Parce que makambo, papa Jean Mamadou Mpolondo, coach, Azali Koloba, est concerné Mboka Mobimba. Émission na biso komo nango, les héros oubliés. Bon, moni, le loto lingato le bela, justement, ma kam ya organisation. Mais, et tout n'ami balé kaka, et si m'a mis bison à 30 minutes. Mais papa, tozo kende na kochite na émission na biso. Ye bisa biso. Kasaï oriental, mounen ndenge wana. Ezalaki kaka, mwana mboka. Maison Pambo Mutu a supporté yo to ba mususu bazalaka ou bien l'état de Azoaka en charge makamna yo après Maison Pambo. Non, na lobi ya. Hein. To sali na bato. Ba sponsor bato ba soutenangai de l'un ou de près. Tangé na biso
tangere biso atami balé misato comme ça l'air ba kolanda yo zo loba ba comprendre que non le bienfait n'a jamais été oublié tangere biso papa président nanduka tundu mali OK maweza muteba tunes ah nga ma don mali Nando ka tunda maliga o ya Varez ya Asbantu o ba koma Don Malik. Wala yewan. O ba nga ndunyo so tu ba koma o so kaka Don Malik. Yewan. Ah, o monike. Fale ka o tanga boy bango pe ba comprendre que o bosa ni bango te. Okay, ma weja dune so yo. Ma weja dune so yo ya biso ya gouverneur. Ex gouverneur. Voilà. Dunes. Siko yo? Oui. Okay. Kamul Inter, National. Kamul Inter, nde wazana hotel na sima ya directoire ya oui, UDPS. Yewana. Ya Kinshasa limité 11e rue. Yewana. Ah, bulldozer. Voilà, comme on est à moi. Voilà. Donc, Mouifredi. Mouifredi, ok. Oh ya, c'est bon tout. Oui. Secrétaire Akenda. Ya Asbatu Akenda. Mpinga Chibasu. Oh ya, Zaraki avocat, maître Mpinga Chibasu. Ah là, maître Mpinga Chibasu. Ah. Vraiment. Oui. De reste mémoire vraiment. Oui, voilà. Alors, pourquoi Kendozo le ba Kenda a tika bisote? A tika biso papa, a tika biso. Ah, ta famille na ye pai bazali o akoyoka. Oui. O akolanda voilà. Beaucoup de télévision. Alors, ayoka keno, maman de Polonga bosani été. Wa, ba tudon so wana. Kalonjo wa dibala, azalaka te pui puisque. Kalonjo wa dibala, wa koko sanga te wana. Kasi puisque ma période wana nazo mona kalonjo wa dibala asubantu ememi coupe du Congo président dalaki kalonjo wa dibala OK oui ah coupe de Zaïre oh ya biso ya kalawana oui alors bande ko bazali ebele soki na lobi mais ozalaka zela na katio Nakatio, pardon. Alors, oui. Zelanan, oui. Namakambo sponsoring. Ozalaka pembeni ya, oui. ya gouverneur, ex-gouverneur, Moussous Kala Lakaniki. Oui. Abanda ou Fongola Mabogote. Nalobi Kala Lakaniki a sali biso. Et le Kokati, ce qu'il fallait faire de nous. A Fongole le biso maka, a Fongole le biso makambo ibele. OK. Même quand on a Congo et ça là le cola pawopo, yekutu azali papa na ngai apesa na Congo. Pona na mona binona ye mbalebele. Ah. Na pia pia blague te, tozalaki kulutu na deki. OK. Voilà. Donc ye Asubantu baye bibie ke tozaki na journaliste ya Utumoi, Kalakani. Competition nyoso, bakosala, kalakani kia kozanakati. Tina omona kake, muze Kabila, ayaka, na stad. Peple lelie lobi, kalakani ki urien. Ok. Muze Kabila. Ah, o salela ki yepe kampanya. Muto asala, Kala la kaniki azala maire de la ville après ayebozala vice gouverneur tu comprends voilà alors namoni makambo yo ekoya ko pesa nga kanda na logo makambo ya jamaa ya mutafai bongo nani kombo mususu otangela nga yoyo ya mbuta mtu chibenji katabaji chibenji
Kazi Katabaja Pofu Azaki secrétaire munene na équipe ya Sangabalindi. Ah, donc yo za ko coopérer na ba secrétaire ya Sangabalindi na ya Asbantu. Ko coopérer c'est-à-dire bon moko kaka ya te. Ba tozali ensemble na lobi boy. Quand on a nazali champion ba ilunga lubumbula ba nini ba ngonyo so ba journaliste wana bazaki komona ngai. OK. Nazo bunda. Hein? Mm. Na bundi na so rejo wana na so rejo wana batu ba moni. Seri wana ya Evre Bama Mobutu. Ilunga lubumbula zaraka na ni journaliste na na OZRT Mbujimayi. Journaliste oui. Na ya RTNC lelo. Ayebi. Mhm. Oui. Do seri wana ya tozoloba. Mm. Tozoloba ya ba. Tozoloba ba komba ya ba. Evre Bama Mobutu. OK. Ezaki mbula. Alors, papa. Bon, bah Evre ya maman Mobutu. Ah, bah Evre ya, oui. ya ne wana ya ba maman Mobutu. To bosani en côté. Oui. Na lingi to zonge la mouke, parce que le loto oko lobelaka sur le plan organisation ya oui. Mosala na yo za ko sala dans sa globalité. Oui. Alors, na linga na zonge la organisation comité de recherche, bozaka na comité de recherche. Oui. Comité de recherche oui. Ya koluka nini, koluka nganga, place à Vandaki, koluka ba joueur, place ya malamu, koluka ba boxeur to koluka nini. Bolondo. Yo zo kundola makambo, yo te. Namoni info ba baka. Yo zo tonge la tuma kambo yo, ya ba tozaki na ba kapuya. Non. Kapuya Matai. Kapuya Matai. Kasenda Mao. Kasenda Mao. Seri wane zaki seri ya Dati. Cheese boy. Ah. Vraiment. Papa. Ezaki, papa, ba chipa su chijos. Mm-hmm. Chipa su chijos. Oui. Ba, di batai. Voilà. Kabon di batai. Boss. Papa, ba seri wana. Toti geni bino mbazi ya kamonde. Ha. Ok. En tout cas, te, otange linga ya mingi na yoki deja ba Junes Maweja, ba Mpinga Chibasu, oui. Ba Malika Ngandu, voilà. Katunda, Malika voilà. Tout ça, voilà. Ba Kamul Inter, Mbuyu Freddy, Kalonja Dibala, le boss de boss, voilà. Chibenji, secrétaire Katabaja, voilà. Boss, big boss, Kazadim Pam. Oui. Ah, otange linga ya belé. Voilà. Hein? Je crois avant Tokanga, ma boxeur minene, le colaba. Colaba nani lissus. Kabuya agri, ma coco zanga. Mais oyebi. Je dis ma sangade, ma coco zanga, ko zanga te. Bah, ma. Ce sont des grands. Malengele le mauvais. Mais viens, mon roi, Zala. Azalaka wana malengele le mauvais nazo yoka nazo ko zotanga ye azali donc ba oui azali jerba bamonde bazali ba tu basali histoire oui ya box na kasai jerba jerba kwa jerba wa fit ay te nga moni to beta na tour to beta na tour na wa sebela wa chika Oyego pesa ngai susu ba nostalgie ya mboka wana photo zongela to zongela to tele mapeza ba bisika nyoso wana to sala na mission ba na mboka ba comprendre que non
Mama Dumpolondo Akufate Azali. Azali. Alors, je crois, papa, après ce merci Mingi. Ngamu tu n'apes yo merci. Disponible pour nako. En tout cas c'est bien. Merci beaucoup. C'est très très bien. Émission elle est qui très bien. Boko sepela na yango parce que bolinga ki boyeba nini oyo et comme là ndeko na biso Jean Mamadou Mpolondo. Lelo bozo yokaye ndenga zo lo bawana force ezali tala zo silika kutu na emission soki na zayi pembeni na ye na ebite soki na lingana zo gauche ya ndeni ou bien hypergit alors to sepeli makasi mais avant tokanga to silisa emission na biso lelo na linga ki ro osala moi briefing moko moi souvenir moko boye na komba ya Mohamed Ali na 1974 puisque 74 talaka ka coupe ya moseka yeye talaka kotoyo bitumba ya Mohamed Ali bitumba mondial na lingolo bela moa iloko moko bona bitumba wana na lingi ko merci mingi ba auditeur abiso na ba téléspectateurs ba OK pas na patience kotoya ko betela bango histoire ya kumbaya Mohamed Ali. OK. Merci. Na sepeli makasi totondi bino nyoso tu botondi boyoki na mnoko ya ndeko na biso Jean Mamadou Mpolondo ndenga zali ko beta li solo na ye s'occuper ozali parmi bato o ba bienga milelo les héros oubliés salatu opesa biso sango na yo toyeba na ko communiquer yango na bana mboka. Ce qui a yakité tolingato yebate ke ba kaid mususu bazali wana na terrain ba koli ambongo malgré présence ya JF po mbongo azolia ya bana bazo bunda me ya zolia ezamukete en tout cas to kosenga na bino baye bozali pembeni ya mokonzi ya mboka po bomemela mokonzi ya mboka li solo yo atala yango ndenga mesana kotala moko le télévision na makambo mususu makambo politique ou social. Alors, Tosuki awa pona mokolo lelo le 22 juillet 2023. Tosengi na bino bozala ozage pona Rolanda biso Mamadou Mpolondo au revoir Mbalasima. Au revoir.